fatigue le pays entier pour l'élection présidentielle. Alors que pour l'élection des députés nationaux, les circonscriptions en comptent 181 et les 181 correspondent aux villes et territoires, sauf dans la ville de Kinshasa où la circonscription constitue un regroupement de communes. Alors que pour la députation provinciale, nous avons 201 communes. Et ces 201 communes correspondent aux territoires et aux villes, sauf pour la ville de Kinshasa, où la circonscription pour la députation provinciale est la commune. Ainsi, ces éléments, dans toutes ces circonscriptions aujourd'hui, nos matériels y sont déployés. Il n'y a aucune circonscription dans le pays qui n'a pas encore reçu son matériel. Le matériel, quand je parle de matériel, c'est au sens large. Il y a entre autres, il y a notamment les machines à voter, les kits bureautiques, les autres éléments accessoires comme la paperasse, empreinte indélébile et autres, mais aussi les différentes fiches et procès-verbaux préimprimés. Il y a eu des nouvelles que nous étions en Afrique du Sud pour cela. Il y a donc ces procès-verbaux qui sont en cours de déploiement. Tout le pays est donc arrosé et couvert des matériels électoraux, ainsi que les machines à voter. Dois-je comprendre que la question était de savoir si on peut assurer tout le monde que les machines sont au pays? Toutes les machines étaient déjà au pays. Nous avons connu, nous vivons aujourd'hui ce qu'on appelle un cas de force majeure. L'incendie qui a eu lieu le 13 dernier a porté un coup dur au processus, mais hélas nous rendons grâce à Dieu. Parce que cet incendie serait intervenu 3 jours avant qu'on arrêtait carrément le processus, parce qu'en ce moment dans l'entrepôt, même les matériels d'autres provinces étaient encore à Kinshasa. Vous comprendrez que la CENI n'a ménagé aucun effort, et nous nous préparons donc pour que le 30 nous tenions les élections. C'est juste pour que nous complétions les préparatifs techniques dans la ville-province de Kinshasa. Je vous remercie. Merci, mesdames et messieurs. Pour ceux qui parlent bien entendu Lingala, je voudrais dire un mot en disant aux compatriotes que tokoki kosala ba élection te na mboka mobimba ya Congo pe totiki Kinshasa la capitale. Tokomaki na mwa bokoso lelo mpona ba bulletin. Biloko nyonso eza déjà déployé na mboka mobimba. Kasi mpona ville de Kinshasa ba bulletin yango kokoma kaka samedi na pokwa. Yango ezalaki mwa pasi tolobaki dimanche le 23 pour sala ba élection. Tokomaki na ba hypothèse mibale. Ya liboso tolobi soki bolingi tosala ba élection le 23 tokosala yango kaka na kati ya mboka. Mais Kinshasa tobombi yango bakosala poso ekolanda. Ya mibale tolobi tozela Kinshasa pe biloko nango ekoka pour nsima nango to organiser l'élection bisika biso. Tokendeki komona bato nyonso baparti politique bacandidat bato ya baéglise tomoni mpe bato tobengaka bacommunauté internationale mpe bainstitution ya république toyebisi bango ke mpona bolamu ya mboka mpona kimia ya mboka ekozala malamu te ke awa na Kazangulu bazali kovote kasi na Kinshasa bazoloba biso tokovote nsima mpona kimia ya mboka tolobi tokosala baélection nsima ya poso moko. Donc ekozala le 23 te mais ekozala le 30 décembre. Topanza mboka te mpona 7 jours. Bwanya penza oyo ba parti politique bayebisi mpe biso bango yango wana ezala boya opposition ya majorité batango tomoni bango balobi tokotumba mboka mpona 7 jours tosi tozelaki 7 jours pamba surtout que ezali politique te 7 jours wana ezali kaka po ezali mwa pokoso moko technique
Ce qui est la politique, to senga bino, senga bino 1 mois, 2 mois, 3 mois, T. Tolobi, tozeli ba élection mingi, to le kisambula oyo te, to ba 2019 te, soki to sali ba élection te. To panzambo kate, ba étudiant, bo fanda na kimia, bo se préparer pour na ko voter ba candidat la biso, et sengo monene ndenge campagne eleki, to moni ba parti politique ndenge ba se mobiliser, ba kei mboka nyos, baza mutramtaza ko présenter ou ya programme. Wana ndezali démocratie toza ko koba, toza ko kende malembe, mais le 23 toza na élection et kozala mukolo moko historique pour na mboka na biso. Tolobi le 30 décembre nde tokosala élection. No se peut dire. Bien, merci. Excellences, mesdames et messieurs de la presse, nous vous remercions d'avoir... For the sake of people who speak English, the message is that the key message we are giving today is that we have postponed election for 7 days. And the election is going to take place on the 30th of December this year. This postponement is due to technical constraint related to Kinshasa province. So, election will take place in about 7 days. Thank you very much. Thank you, sir.